Esengo ya kokutana na bino mokolo malelo bande kubalandi ya Canal Congo Television balinga lokolo ya Congo sango ya lokote alinga la bipai biso bozili baku ya kulanda biso ta Kinshasa engumba mokonzi ya République Démocratique du Congo bande kubalandi na pesi bino peza mbote tukofungula sango ya lopo na koyebisa na bino te mokambi ya bureau ya Assemblée Nationale ya Congo Démocratique mona mboka Vital Kamerhe ya Zalaki Bongo kokoma na Paris engumba mokonzi ekolo France pe wapi Azraki Bongo na Masolo longo na bakambi ya parlement ya ekolo ya France ya tolande yango na lisungi ya Fabrice Nkudi Kanzenza. Mokambi ya Assemblée Nationale ya République Démocratique du Congo professeur Vital Kamerhe Azami na Paris, Ngumba Mokonzi, Ekolo France, pour yabukutani na mambi matale misala, mokolo malubi moleki mazomi sansa ya zomi, na libinga ya bakili mibeko, Ekolo Congo Démocratique, katina bango, rapporteur Jacques Jody et Senge Kedi, mokambi ya chambre basse ya parlement, de national Ekolo France ya katina bango, président ya commission relations extérieures, Bruno Fouque, Inspecteur général de l'Assemblée nationale de l'École française, M. Damien Chamassu. Vision stratégique commune et partenariat où les ingrédients sont collés à l'École Congo démocratique et l'École française, tombe à cause de la soumission de l'intervention humanitaire de l'École française, pour la consommation de Congo démocratique et la série comme on passe, au Bitouke et à Nord qui vont payer Touri, les Kametali, au Bongisat, pour la réhabilitation et la relation parlementaire. Mpe bokila miyaba groupe ya lisanga, mpe ya mosala kati na Assemblée Nationale ya Congo Démocratique, mpe ya Ekolo Francia. Mokambi ya Assemblée Nationale ya Ekolo Congo, mana mboka Vital Kamerhe, aleka kina kobeta, sete makasi penza, mpona likambo litali esika eye Ekolo Congo Démocratique, esengri bongo kozana yango na kati ya concert, ezali ekolo ya monene mpe na bato baike penza. Mpo ya Vital Kamerhe, esika yango ezali kosenga te Congo Démocratique, bako kabongo kopesa ye limemia. Oli bakume Vital Kamerhe, alekaki na kopesa makanisi mpona koloba te ekolo ya Francia, pesa makasi penza mpona likambetali koluka kima na eteni ya Afrika ya bitima bindene na tope region de Grand Lac Africain. Na boye, makambo manso nazali koleka ekolo Congo Démocratique, bandeko ekolo France basengeli koyeba yango malamu te, Ekolo Rwanda ya Paul Kagame, ndezeli bongo kubundisa République Démocratique du Congo. Mpona yango, ndeko Yael Brun Pivet, président de la Francia, alikaki na kotali sa libosi ya bandeko, dolenge kani Ekolo Francia, ezeli kozwa makambo manso ba mazeli koleka kati na Ekolo Congo. Mpona makamatali intangibilité ya frontière, yango ezeli bongo droit tope makoki maye. Ekolo Congo Démocratique a tsingere kozana yango lokola bikolo biso bya molongo. Tikato yebisa na bino te mpo ya mokolo mwalobi moleki bokutani kati na ndeko Vital Kamerhe elongo na limpinga ya bakeli mibeko ya Ekolo Congo Démocratique mpe bandeko Ekolo France ya ndakisa ya mbongwana. Nasongo sous bande kubalandi bosengere ko yebate mona mboka Constant Mutamba ministre d'état ministre azere ko yangira mambi ya mbosembo tope justice kati na matari ekolo azere ko koba mosala ya kobimisa bakange mekati na boloko mpo ya kopesa ntela te sika ya bakange mitope boloko ezra bonge sika yebate basengere ko bika na motindo mobongi na likasi mona mboka Constant Mutamba kaki bongona kobimisa bato motango ntukumisa tuna sambo na kati ya boloko tolanda. Bakange mimotango tukumisa tuna sambo tope 37 prisonniers bazongi na mabota na bango. Mwana mboka Constant Mutamba, ministre d'état, ministre azere ko yangira mambia justice pe garde des sceaux, azere ko koba musala mwaye ya kubundisa liboso penza makambu ya mabe, makambu azere ko yokisa mambi matari bosembo tope justice ya République Démocratique du Congo nsoni. Na mosala mwaya sila kiko banda ya kubimisa bakange mikati na boloko mpona kopesa makoki na ntina te. Boloko yuko kwa kuzenesika batu wa kukiko fande na ndengi ya malamu mwana mboka Constant Mutamba na etuka na ngambo ya likasi akobi na mwosala mwoya saraki au wale mkumba mkonje Kinshasa wapipai aleka kibongo na kuyeba kubimisa bakangemi motangu zome na motoba na centre penitentiaire ya Buluo mpeba susu motangu ntukumi bale na moko na ngambo ya boma kuna na likasi.
bandeko ba bazwa ki makoki ya kobima libanda ba tel se ki zengona bango makasi na ndenge mwana mboka konsa mutamba alekaki na kobimisa bango tala ndenge le kaki. Yambe ya kobimisa bandeko baye mokambi ya justice ekolo Congo démocratique mwana mboka konsa mutamba alekaki na kotala boloko ya buluwo na kati ndenge yango ezali na boye balekaki na kotalisa ye cahier de charge oyo ezali kotalisa bosenga nyonso boye bazala na yango na posa na ntina ya kobongisa misala kati na esika oyo epai wapi bakangemi ya ndenge na ndenge bazali kofanda. Tika toyebisa na bino te kati na bato baye konsta mutamba mpesi bango akoki ya kobima bato ya misala mabe to mpe bamalfeteur babimisi bango te apesi liberté conditionnelle na bato baye makambo basalaki ekokanaki na mobeko memozela kopesi bango makoki ya kobima libanda. Mpona kosukisa mokolo lokolo ezalaka momesano mwana mboka konsta mutamba alekaki na koyoka na bokebi bonso mpenza limpinga ya bana mboka bayebayaki kotalisa na ye mikakatano miye bakomonoko na likasi epai wapi mwana mboka konsta mutamba azwami bosimba ete musra moye ya kobimisa bakangemi na boloko ekosalema na boloko nyonso ya ekolo Congo démocratique. Lokole ya tokoba na sango ya bisi bandeko balandi mpona koyebisa na bino te bandeko ya UNICEF balekaki bongo na kokundula mibu 1000 uta lisanga lena lisalema awa na ngumba mokonzi ya Kinshasa Molulu mosalemaki na Académie des Beaux-Arts tolanda na nzela ya Molulu kitoko mibabongisaki na ngambo ya Académie des Beaux-Arts bandeko ya Fonds des Nations Unies pour l'Enfance UNICEF na bokuse balekaki bongo na kokundula mokolo mwalobi moleki mwazomi sansa ya zomi mobu moye mibu 1000 uta UNICEF ebotama organisme ya systeme ya Nations Unies oyo ezali kokokisa na bolamu bonso lotomo na yango oyo etali mingi mpenza kobunda tope kodefendre towa mpe makoki ya bana mpe kosunga bango na ntina te baleka kokola malamu mpe kozwa esika ebongi na kati ya societe. Molulu lekaki kitoko mpenza lokola bilipizali kolakisa bato ndenge na ndenge bazalaki na esika yango ezala mpe bampakato mpe baretraite ya UNICEF bazomaki kati na esika yango bazangaki kopesa matatoli na bango te liboso ya bato banso. Mpo ya Molulu moye bosengeli koyeba te bapesaki bambano to mpe trofe mpona kolendisa bandeko to mpe baambasadeur nationaux ya UNICEF bazwami awa na République démocratique du Congo na ntina te bakoba na bolamu bonso mosala bazali kosala ya kobundela makambo matali bana. Grand Lady représentant ya UNICEF Nikolo Congo démocratique aleka kokata mwa gâteau d'anniversaire mpe kopesa maloba na ye lokola bilili bizali kolakisa bosimba ete Molulu moye molekaki kitoko ndenge bilili bizali kolakisa bato ndenge na ndenge bazalaki kati na esika yango ezala boko baministre ya gouvernement central bazalaki lokola vice premier ministre ministre intérieur ya mboka Jacquemain Shabani Luko lokole ya na sango susu bandeko balandi bwe bakate bandeko ya Nations Unies basala bongo kobongisa omokolo mwa zomi sansa ya zomi ya mobu na mobu mpo ya kolobela likambo litali santé mentale nzoka ndepo ya mobu moye babetaki sete mingi mpona kolobela likambo yango te santé mentale na esika ya mosala. Pauline Mboyo Bwanga mokolo mwa zomi ya sansa ya zomi ya mobu na mobu bwe bate molongo mobimba bakokundulaka mokolo ya kolobela santé mentale nzoka ndepo na mobu moye ya kokundula 32e édition ya mokolo mwango bwe bate mama na likambo esili bongo kolobela likambo etali santé mentale na esika eye moto azali kosala mosala nde esalaki te dokotolo Aimé Kunku azali bongo directeur AI ya programme national ya santé au travail abeta lokole mpona mokolo mwango yoka ndenge alobaki mentale ezali oyo tobengaka kozala malamu na kati ya makanisi na yo na kati ya esaleli na yo na kati ya baemotion na yo ozala na bapense négative te ozala na basusi mingi te ozala na basharge mingi te na nivo ya motu
nous y a la santé mentale est positive. Parce que santé mentale, et la question est, il faut tomber battre là. La façon dont on a vu ça, il y a beaucoup de ça. Parce que tout le temps, ce que nous avons charge dans le niveau mental, dans le niveau de mécanisme, et pour ça, on a un souci, et pour créer des maladies. Et puis, il faut que ça en état, il y a bien-être, que ça à l'aise. Parce que nous sommes dans le mouvement, nous sommes dans le niveau de l'émotion. Même quand nous sommes dans ma vie, il y a destruction à la société, je vous dis qu'il y a une santé mentale, les lois ont remède pour ne pas payer, mais les actes qui sont mon aimé. Naman soboye bate, bandeko ya Nations Unies bakona mokolo, pona kokundula mokolo moye na litumba, ya kolobela tope kotali sana bozindo, likambo etali santé mentale na kata molongo mobimba, pe lisusu koye kola lolenge nini ya kopesa lisungi na bato banso, bazali komi tungisama na santé mentale. Lokole ya Congo, ndakisa ya mbongwana. Tokende ne tuka ya mai ndombe bandeko balandi pona koyebisa na bino te mbula matere tope gouvernement provincial ye tuka ya mai ndombe sira kibongo kobima ba ministre zomi ba ponami pona kosala mosala ya kokamba ya tuka ya mai ndombe kasikati na bango ata mwasi moko aponami lokola ministre te trentine ba mama ye tuka ya mai ndombe ba terema kipona kobelela likamboli na te ba sepreso ki mokete na ndenge ya tuka ya mai ndombe bimika si ata mwasi moko te asili kozebonga ya ministre teo kabango na lokole ya biso me tozaki circuit to mona ke gouvernement e bimi 10 personnes wana mwasi ata moko azate yango biso ba mama indombe to sepe na eloko wana ata mukete a revoir gouvernement wana ata bato bazoloba o bino basi bosala ke eloko te parce que mama azala ke wasake eloko te na yango ebisi bino ke mama nyo sa ndenge moko mama nyo sa ndenge moko te. Et au kinde kaba classe, est-ce que moi sinon ça bi ma première de la classe ba l'échec me bazala kaya basi do basi mayele bazana mai ndombi basi makasi bazana mai ndombi gouverneur atala azonga sima na maloba na ye basi bazali o basa capable ko sala pe ko matisa mai ndombi na biso ndako mutabongisa kanda ku mwasi mwasi ndako mbola kanda ku yo jimboka mboka mai ndombi sala ko la ndako o jiba papa na papa otie. Papa ko ebanzala bana ndenge ni mama nda ebakanzala ya bana. Mwasi azate wana place wana ekosimba ata mukete. Alo na di poste ya ba ministère wana. Ezali na mwasi mokote. Bazwi ba ekosala eloko moko po ba flatter ba mama ke bate secrétaire exécutif mwasi. Oh, le secrétaire exécutif azani na 11e personne. Na rang ya ba ministre bazon ko sa po ba vegle biso ke aza rang mo kona ba ministre oh aza secrétaire exécutif. Je ne sais pas vous qui parlez de français rôle ya secrétaire exécutif eza nini. Je crois pas comme rapporteur pour na asa la rapport oh ya ministre azali ko sala rôle na ye yango wana et puis aza na rôle mususu comme protocole. Pendant que rassemblement ya ba ministre ezali ye aza pembe ni wana po a servi na ba rapport o nga na yebi na muke o na yebi yango wana et to ko continuer ko zwa ba information et pa bande ko mususu o baza mie place ko répondre biso par rapport ya o na constitution na biso lobby 10 donc 11e wana ezali créé pa na bango po ba déterminant o bien 10 donc moi si wana batie e place ni biso tozo senga boy monsieur le gouverneur avec beaucoup de respect biso tozo bondisa pouvoir na hote biso tozo tele melayo to lingi ke changement ezala na province na biso ya mai ndombe oh tout le temps ezala ka na ba makam tout le temps ezala ka na ba problème tout le temps ba bosana alors c'est le moment ya ngoyo tozo linga ke yo décoller mai ndombe ya sika malamu na ba ba ministre ya malam o eza équilibre ezali de part et d'autre baza la paix apaisée ba ye ba kosala musala to observer ensemble qui travaille mieux qui est incapable to koye ba ndenge nini ya ko renforcer poto kende liboso toza ba démonter toza pe ba adversaire te tozo lo batan ke voix na biso. Makambo mosusu maimasere makane kolu ya Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo bandeko balandio koki kondima yango te. Na kati ya kelasi moko ba yekoli motango nkama misato na tuku mwambi na mwambi. 388 élèves
na salle de classe moko bakotanga ndenge nini to andabili likanisi tete mokonzi ekolo Félix Antoine na Tshisekedi Tshilombo ya kopesa makoki na bana kotanga ofele na biteyelo byanse ezele malamu penza mpo ya bana ya Congo démocratique kasi bisika bisusu likambo yango ezele kopesa mpasi zambi motango ya bayekoli eleki ndelo nandile ya bilili biye bozele komona molakisi oyo azali komile la pamba te na kelasi yoko bayekoli bazele motango nkama misato na toko mwambi na mwambi tope 388 eleve molakisi azali komile la zambi motango ya bayekoli eleki ebele na lolenge loye bana bakotanga ndenge nini lisusu molakisi abwaki mbele pa ya bakonzi ba ekolo zambi bazele kosala mosala kasi bakokisi bongo sanza misato bazwaka ata eloko yoko te tarantina ametoni na lolenge loye bakotangisa bana boni boni zambi bango be bazele kopesa makoki epa ya bana leta azele kotala bango ata na liso te koyoka molakisi oyo koloba ekozala mpenza malamu na mbula matere ya Republique Démocratique du Congo na bokambemi ya mama Julite Sumina Tuluka kosala manso na ntina te balakisi bazo makoki me masengeli na bango mpo ya kotangisa bana malamu mpenza zambi kelasi ya lufu boye ezali mpenza mpasi zambi awa mutu ya mayele ya koyeba na ndenge nini na suka molakisi asololaki na bana na lolenge loye. Bonjour la salle. Bonjour la salle. Comment ça va? Tukanisi tembele ya molakisi oyo ekoleka pamba te bakambi ba ekolo bakoleka na kopesa biyano pia malunga mpenza lokole ya ku ndakisa ya mbongwana tambula na mokili omo na makambo na sango susu bande kubalandi busengeli koyeba te nzoto ya bana mboka bebazwaki likama na etima ya Kivu tope lake Kivu balakaki bongo na kobomba yango omalita mokolo mwalobi moleki wana bosengeli koyeba te ezalaki bongo nzoto ya bawei motango zomi na moko bebazwaki bongo libaku ya kobomba bango omalita tolanda. Zoto ya bana mboka motango zomi na moko beba bungi seki bomwe babango na likama ya mai na lake Kivu na nzela ya masua balekaki kobomba yango na malita mokolo mwalilo mbula matari yekolo Congo Démocratique na nzela ya ministre ya droits humains bakitaki na esika yango mpona kolakisa elongi ya gouvernement na mboka bazalaki kolela bandeko bayabatiki bango na mbalakaka mabele ya Congo Démocratique emeli susu bana mboka na ntango bazalaki kosala mobembo na bango mpona kokoma na ngumba Goma masuwa oyo ememaki bango ebalukaki na nzela pe yango epesi bandeko bayebanso liwa na boyambula matari yekolo Congo Démocratique longo na gouvernement provincial bamilengelaki malamu mpenza na ntina te bandeko bayebazalaki bafandi ya ngumba Goma baleka kobomba nzoto na bango lokola bilili bizali kolakisa likambo ya mpasi mpe mama komono te bandeko baya batiki mabota na bango batiki basi bana pe misala na ntango nene mabota basalaki na bosenga na bango tarantina na ngambo ya mbulamatari yekolo Congo Démocratique balekaki kozwa mikando ya makasi mpenza na ntina te makama ya boye masalema lisusu te ezambi ebale ya Congo Démocratique ezala na ngambo ya fleuve Congo bana mboka bazali kokufa ebele mpenza makama na nzela ya mai tokolika te bakambi ba ekolo bakosala maso na ntina te makambo ya boye masalema lisusu te bomoi ya bana ya Congo Démocratique ebatela mamalamu mpenza lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana.